Seigneur, parce que yo pesi ma kanisi epai ya mwana na yo Chico pour la fondation. Fondation Papa Chico, Fondation Papa Chico, à Jésus la gloire. Mbote bandeko bandeko balandi na micro na biso ya Chico production za journaliste na bino mama jolie mama chocho na emission na biso ya sovono famille ka tindo otambola na kutana na mama nga omo na za mama na biso ndeko na biso yaya na biso mama mbote mbote mama nga mama jolie ona nga mama Jeanne na okuta awa osani na teka masango. Mama Jeanne, où est-ce que tu as fait ça? Tu as fait ça? Je suis allé à l'école, mais je suis allé à l'école. Bana. Mama Jeanne, tu as fait ça? Je suis allé à l'école, mais je suis allé. Donc, Mama Veuve, Mama Jeanne, tu as fait veuve. Donc, tu as fait ça à l'école. Papa, tu as fait ça combien? Bana 7. Bana combien? Bana 7. Bana 7? Mama Jeanne, tu as fait ça à l'école. Tu as fait ça à l'école? Aza senga na mabili. Papa kufa kala? Aza na senga na mabili. Donc papa sali senga na mabili. Papa tiko na bana 5. Ovive na bana na ndenge nini? Bana ba tanga ka musu bana ba aji nini? Bete na nsuno. Na teka ka masango na nganda malisia wande na vivra na bana. Mwana ngali boso aza libal ya mibale atanga université aza deuxième gradué. Asala laboratoire ba msusu yo na bundaka na bango bazotanga mama Jeanne alubi mwana e bala ni msusu bazani université ba msusu botanga au bunda bunda batanga mama Jeanne bete ngono ni solo na yo osoma ka seke masango na ono nko mbepo osoma na masango ngo wapi ah selo mo mesan na bimaka na kenda Equateur bien Kisangani na sombi masango na yenango. Nino na yeba, pardon maman, je n'avais qu'on a commandé on a les solos à masang, on bête on a les solos non. Papa t'as nazaré que bandeau teka. Nazaré koteka. Donc papa t'as que bandeau teka. Nazaré. O bandeau teka ni. Nazaré koteka ambisi. Maman je n'ai l'habitude en papa zala qui a bandeau teka ambisi. Le rosco, le onisco est pour ça au teka mbung ambisi ya namasang. Oh na liwa papa na simana souffrance na bana moyena tega lesusumbise zate nde na komiko tega masango pona pasi donc bana tega mbisi yo bana beneficier pe na mbisi na zai ko somba na zai ko zoa bien zai ko sunganga na bana sukolo ne pusa oya tega masango kasi za pasi pona zangi fo ya ko bana ngo mbongo ambisi c'est pourquoi moni na komiko tega masango. Mama Jeanne alobi abanane kote kambisi ton papa zalaki ton sko papa yo kufa fon ezate ya oteka Thompson mbisi ya biso sko mama ka mbisa kokauka kana makayabu do mama Jeanne banotaka ne mbisa kokauka na makayabu ton sko papa nda yo kufa yango moni atiki ne mbisa kokana makayabu oteka masangu otira ngopona nini. Natigi mbongo ambisi pona kozanga mbongo ya kukontinue na kusie purukwa na kumiko teka masangu. Mama Jeanne alibi atiki mbongo ambisi pona kozanga mbongo ya kuteka masangu. Bete wana lisolo na masangu na somba saki kombie? Na kingol saka masangu za 80,000. Saka masangu za 80,000. 80,000 fosso total bien na dolar kuhoza la. 40 dolar. 80,000 francs à dollars, c'est 40 dollars. Je suis massacré à 40 dollars. Tu as écolo combien? Écolo, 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 combien? 1200 francs. 1200. Combien de l'argent? Tu as gagné 1200 francs. Maman, j'ai un lobby écolo, un monument, à te faire 1200 pas même à 1 dollar. Si vous avez 40 dollars, 80 000 francs à 40 dollars. Vous bénissez à combien? À ce que nous avons besoin de cause, on attend moins 10 dollars. Mais non, tu ne peux pas être autant que ça va bien. Papa, tu es là, à part, on est à Tikelo, moi, comme à Nini, Babos Vité, papa, tu es là, tu es là.
Papa na biso. Na ki ozo tenza bana université, o tera mama sangu. Bana msusu botanga. Papa za ki na bozu moko tatike la kayo. Papa za la ki chauffeur. Skota ko fa ki ba ya ko pesa mbona e. Ya musale so za ko sande sunga po na tangi sabana wana. Ah mama sena papa la ka chauffeur e. Chauffeur ani msani, compagnie ni. Te za ko sala ka ya batu pamba. Non papa la kana e chauffeur abandonne ne ko ko mané ba tout kaka parce que na fin ni mamba o pesa e tant mon papa yo ko kufa ba yo ko ba to na banda papa banda ko kumba ba yo pesa onda mbo mbongo nda mambo ngana nda mbo tant se li bana nda mbo ya ngozo te kila ma net mwana nga mi bala wana ka ye mokolo mutu ka wana nda asunga ka yer moko pona mbongo a classe me ba musu songa mo nde na mitungisa na ba. Donc maman lobi moi né wana atanga na université muto papa bande ko kumba yende azwa yende en charge azwa mwana en charge to continuer na so to koba maman lobi yo somba saka masangu 80 fois na dollars za lokwa na 40 dollars betela ngana ni solo ozwa intérêt combien so kinzamba sungi na zwa ta intérêt 20,000 francs maman biso kinzamba sungi azwa ka intérêt 20,000 francs 20,000 francs na dollars za na 10 dollars maman ngai a pa wana batu mususu bazwa e ba chauffeur bande kwa ba camarade papa bazwa ba na mususu on makamba class ba wa mikie otang sa bonka na commerce no na ba o mususu a part mo kwa rende patron na so me ba o mususu na mi so nga mo na musala masango me oyi maman zwa 20,000 francs o sunga oteka pa moi 20,000 zwa ka bénéfice ya 20,000 na 20,000 fana otang sabana ole sabana bongo ndako test na kosomba saka masango salata 3 jours 4 jours esili na kei na sombi mususto za na mesana na cha carte pona mbongo ndako futa ndako kambie futa ndako 20 dollars mama lobi afuta kandako 20 dollars papa tika wana bana 7 papa tika na bana 7 yel bosa koza na ajini yel bosa koza na ajini lobi Yali boso koza na ajini. Yali boso za vendeza komina libala. Ya mbenda za universite. O sende na za na bangona maboko nanga. Mama bi yali boso za na vendeza za na diana ndako ya libala. Na msusu wana omu mbo yoki nenga lobi baza na bangona maboko. Siko ni ina yewa mama nangai. O vivano ndenge ni inabana na komersu niwa masangu. O bise kusomba 80,000 faza kwa 40 dollars. Ozo ke intérêt le quoi ya 10 dollars na 5 moko. Na 10 dollars na ole sabana, oboko la bana, oteng sabana, bana batanga na kolo fele. Ka moko nda tanga na kolo fele ma o ba mususo yo. Nga moko na vivre na pasi makasi. Nazo vivre na pasi makasi. Nazo vivre na bana na pasi makasi po commerce na sala intérêt nazo zo ezamu ke sikoyo na vivre na pasi. Mama Timba na Allemagne omo na mama na biso oyo wa otra masangu to sola na abi azo vivre na pasi mobali akufa e atike na bana 7 na bana 7 na mama banane ko tika ne ba mbisi na ko kauka na ba makaya bu ne tong papa zalaki tant papa yo ko kufa abi ba mbisa ne zalaki share ko ka kisusu te mbu mwana po zalaki share abi ene kaka na mbu ya masangu bo muni masangu za liboso na e eze aye moko azo teka ba patike na bana 7 afute la ka ntaku siko mama ningi na ye bana to ndo ngofute nda kuana yo moko no na bana mikie e papa siko na ya maboko amkeza aji papa na atika ke na ina na za na 6 ans nda zota na ekola ofele wana don wa maboko papa tsa ke na ina ne siko aza na 6 ans ekola ofele bana ba tanga bien na mwana zota nga bien mama bi ekola ofele bana bazo tanga bien Bayo bala na biso na mikwa shiko production. Bayo bala na biso na mikwa shiko production. Mama Suzanne motema ya papa Micho, mama Aimé Cardozo. Mama Timba na Allemagne, mama Mami le Bundes na Allemagne, olobi nini, basa lo nini, ose na lisu nini tini, elo nini epesa kona passe na commerce na o elo nini epesa kona passe. En tout cas, na tere na passe, sori na zata ka lisungi ya ke na banda musala na nga ya mbisi wana.
En tout cas, nzamba kosopomu sana ngambi swande na zai kole sabana ngabi nga pena vivre bien. Mais kozanga nde salike na teka masango. Soki na jota li sungi ake na bando teka mbona ngambi si wana bando vivre bien na bana. Maman lobi musa na ya mbisi abande ko vivre bien ande ko teka ngonde bien wana ande ko vivre bien na bana. Soko maman bi musa olobi musa na mbisi wana vivre bien na bana. Donc oya masango oyo na bana. Ah oui, à Massango, n'a pas de na parce que vous avez fait un bien, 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 vous avez fait $300, vous avez $100, même $120. Vous avez fait un bien, vous avez fait un bien. Maman, vous avez fait un bien, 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 vous na memyango na kotina ngona wenza hindu na teki nzambe pazala ko sunganga makasi. Merci mama bia no soma mbisa mbisi na maluku tina hindu na wenza hindu ateki bado soma ngoba kabazni babenga ngoni babanye ubi babase ubi ndenge nyoba no soma ngondenge ah na ko soma babanye ya babase peswe ke moni to sombi kandenge wani mana soma babanye kombie panier à $1,000 et zalaka ya 600,000 et zali ya 500 zali ti ya 50,000 ya mouke et zali ya 50,000 na mouke do 50,000 na ya na fois congolais na dollar 50,000 na dollar ko zala lokola $30 50,000 na dollar ko zala ba $25 do 50,000 na dollar za $25 ce qu'on zaki so so minute mi c'est $25 ko ba notre année ba na bénéficier d'un intérêt ya combien. Ah, si on a consommé, il y a 100 000, il y a 25, il y a $30, ce qu'on a sangi ici. Je suis en train de faire un intérêt. Mon intérêt est à combien? Il y a $25, on a consommé 5 000, 7 000, mais il y a un intérêt à la maison, Je suis en train de faire un intérêt à la maison. À partir de mon mokil mobimba au mon abola nebso nana maman nebso bon mon azam maman zez a couffé la mobali papa tzike na bana seti na bana seti na maman yemoro a foutu anda kune yemoro a bia foutu anda kulo kwa $20 maman bia foutu anda kwa $20 a boko la bana a otan sa bana kouti ya yel boso kamarade ya papa pour papa la ka chauffeur a bana kokumba moutou. Ce que papa a confié mon tour à Bandeau, comme il est en charge, il y a des bosseaux à Tanxélé, il y a mis Badekout à Tanxélé, classe pour les bosseaux, à Kenen et Balanae, au sein du col du Swingi, Bassouane et Sinani, et Bayoubala Napson, et Mikrochiko Production, et Mission Mso, sauvons nos familles. Bayoubala Napson, Mikrochiko Production, Bassouane et Sinani. Bayoubala Napson, Mikrochiko Production, Bassouane et Sinani, pour les Mission Mso, sauvons nos familles. Bayoubala Napson, Mikrochiko Production, Bassouane et Sinani. Basunga nambongo pona zongela musala na ngambisi wana wana na komisunga na bana na ngabia na tank sabanga class koseki mutamona ni abi asombelo seki ya masangu mwete problem te so mutamona sombela saka masangu ezaka bi me mimi na sepela na mumbona ngambisi wana po ya onde na sina ebi sekere nango mama lo di seki bi mutamona ni tena seki kosungi na seki ya masangu eza mabete eza bien bien ming ming asepela na commerce ne ya mbisi po ye moko ebi sekre na ngo mama timba na Allemagne makambo nzamba ni ngakati ya maboko ya ngo andoka bina na mboka na zo na zo sa bina solo bina ya solo bina batu ba soufri makazi na mboka na mso kongo souffrance eza ya bajete komo na boyi komo na benja boyi mama na ngaya za mama veve anini acha masangu na ye acha nini mino bayo bazaka so ndo kona za nani mana kabilo mbongo ana sasa kabilo niti na beja de solo ka niti ka abeto ka kabilo niti $50 $50 wana wasa na ngo nini ni mukie mukie boy obenge mukie mabe mukie mabe te muta kabilo $50 $50 a mukie mabe te niti mama na ngo ana posa ta muta kabilo ta $20 ho a mona ngo a osepe na makasi me ba kabilo $50 o nyoka ngo ima ima na ngo tala mama na mso tukuta na za mama veve mbala tike na bana 5 oteka masangu azuru katali suni
mama timanan man makamo nza mapambola yango so kabeli mama so ata $50 asombata ka ngeya mbisa kokauka nza malola ko pambola yo nza malola ko funga ba porte yo papa micho en Allemagne makamo nza malinga ka funga ba porte yango yo na bosa ni te mama mi cardozo en Allemagne ni ba ibola na chona ni kwa chiko production lobana ya sukezani ni opesi mbote no pa banani lobana ya sukezani Le bananga suke za question nzamba sungi muto a mayela bien asunganga na mbongo bona le komo ya komi sunga na bana Merci mama ça singa ali sungi Na tuko swana mama nanga bomoni mama nanga zote kama sangu yo bomoni mama nanga singa ali sungi abiba yo bazana na mtema ya mawa bazana posa ko sunga bo sunga nzamba lola ko tika binote nzamba lola ko pamulo mona mama yo so mama veve na mama wo mona ebuya zana makasi azana na mama zana makasi bo ine ko bala bya bala na ite abo ko la bana na e so ki bo nzamba sili mtema na binu mbuluge mama so ata sekya masangu ezaboza la beni ata panye ya mbisi yo mama zuba nzamba ko tika binote nzamba ko pamula binu president de président si ko production ale lo fort president ngai nzaka ka toujours na yo on est là Nazawana. Merci Zambé, Colonel. Merci Yoshua, Yosolanga. Merci papa. Maman Lobi, elle m'a envoyé à ma tembele. Et ça m'a foutu. Grâce à papa Chico, à qui on a sauté dans Zambé, à Pambola. Amen. Merci maman. Merci maman. Maman, je suis là. Donc, il y a des gens qui sont les 25 ans, ils Ayo mona soso na lo so dans Zambe ya pambola o apambola o penza. Hotel Maliboso na asangana na Mikaela kata yimo. Amen. La to yamba ye. Autre son, moi,
Merci. Papa ya bana ebele, papa chico, papa chico, papa chico, fondation papa chico. À Dieu soit la gloire, Samberanga, Pessa et Maëlle, Bakissa, intelligence et sagesse, Pona Kokamba, Banana Yoé, Na vision yo Pessi et Kolonanga. La fondation Pessie, oh oh, Pessa et Maëlle à Kokamba Bangoe. Bakisela et Mikolo Awana Sena Moye. Bakisela et Mikolo Nasena Moye. Unela et Mikolo normalement pour la Bakunyosu. Nega tu zaboui, nani o na mboka na biso. Aibite ke nzala ezali. Aibite to vivre na nzala. Bon, to bana to bota mali singa na sega mobutu. Ti lelo. Na tikala wa mwana ngaba histoire o na banzela ti. Ah, po passe na galio, te passe bana bala bomu mobutu ti lelo. Bon, mutu lo wa mutu o papa o chiko fondala ya production. Azui li kanisi. Po bata ba o ba sala bamboka mikili, ba mindele ba nani ba ko biso mawa. Ne to vivre ka na nzala na biso ana ki ko ba Congo. Mutu o za vivre ka na kota ba mindele. Vous allez voir dans les images, il est en train de nous demander l'aide parce qu'il voit qu'il ne peut pas aider ses enfants seul parce qu'il n'est pas un millionnaire. Il n'a pas un travail qui lui donne 5000 euros par mois. C'est pourquoi il a besoin de nos aides. Nous qui sommes ses frères. Nous qui sommes sa famille, commençons d'abord dans notre église. Avant que les autres d'ailleurs puissent lui venir en aide, nous d'abord commençons à aider notre frère, notre bien-aimé, notre papa. Aidons-les. Il ne demande pas trop, il ne fait que 2 euros. Écris bien les numéros de compte. Commence à faire les virements chaque mois. 2 euros, 3 euros. 5 euros, selon ta part. En tout cas, tu as aidé pour l'initiative pour aider les orphelins dans le Congo. Moins 1 euro, moins 2 euros, 5 euros, les coquilles, ils ont bien. Ils ont vraiment mon amour et ma image. Ils ont aidé les orphelins. En tout cas, surtout tu as eu une situation pour les orphelins, les chèques, les bébés, tout ça. Donc, l'initiative pour eux. En tout cas, ils ont vraiment mal à mon côté. Donc action en tout cas pour soutenir. Donc c'est ça. Nabi ki biso batamu kili to visa mingi ya marambo yo tamu sa futilité mais mama malamu ya moto na posa. To na posa ya soutien ya 1 euro na yo 2 euros na yo et le rono moza na ndako et la ma ma matériel oza na posa pour pesa pour na soutien ya chiko production na bas parce que totali na moni niveau chiko sala musala. Niveau organisation, niveau ONG, niveau tambour, je suis vraiment soutien à eux.
Il y a des gens qui ont soutenu l'initiative. Initiative pour l'Ikambo Achiko Production. C'est un homme sérieux, c'est un homme Oaché, ma remise en main, en marche, pour ma remise en bien, pour m'orphelin, bande de bonnes soubans à Congo, bas au moins Lipa, bas au moins place à Kotanga, bas au moins place à Koulala. En tout cas, Ndeko Achiko Production, papa Achiko Production, Azozo Apinama Kambo sérieux, abonnez-vous à ma campagne. Yon on pèse un héros noté, Nazo Bondé dans le Manzambe. Pèse un héros noté, ils ont avantagé pour la bande de tout ce qui est en Afrique. Nzama Pambola bien. C'est bien. Sivino, Mbote, Nankombo, na Yesu Kristo. Tout ça appel na mutunyo surtout dans la bonne foi pour nakoya kutia le boko na ikanisu ndikazui Chico Production azana fondation asali nanzela fondation wana bana oyo ba kufela babuti bana oyo badaki abandonné na ri mais nanzela yandeko oyo mukia azali kozwa azali kokende ko pesa bana na mwalipa pesa moi bana wana tamu susu moi espoir moko na venir alors yanguzo ku singa vraiment na batunyusu tu bala na bonne foi baya ou ba sala mutima ya malamu ya kusumba parce que na yemo kwa kokite ko sala musala wana biso moto mona vande tuza na famille tamu suna kuza na bana mi bale misatu mais ko mona ke mbongo tuza meza insuffisant mais na Zélande ko aza bonna la bonne foi malgré que oyo yaza ko zoezo ko quand même pas na famille na mais a pensé na bande ko yo na bana oyo bazangi baboti na bana oyo bazaki délaissé lobby na balabala mais a trouvé na esika pour na kotia bango alors tuzo ko singa peut tuzo sala appel na mutu surtout kwa ko komona na 1 franc 1 dollar kwa ko komona na 2 francs donc selon possibilité donc on a bien touché, on a touché dans mon thème, donc on sait vraiment que l'aide Nabino Isali est bienvenue dans la fondation Achiko Production. On a dit que Nzambe Langai, Nzambe tout à coup Bondela, à Pambola Bino, à Mona Bino, ce qui, moi, na Oyo, à Zanga Moboti, allez, quand on se souvient, Lipa, Amélie moi coca, Amélie moi maï. Donc les bonnes de l'inaïe, toka mon colonel, on a dit que les kimalamo, ça veut dire qu'ils allaient porte, oyo, bisotu fongoli, pote nzambe a pambola biso, nanzela wana nzambe pa kupo pambola biso, pa kupo pambola pe mabota na biso. Alors il est temps que yakoya ko pesa na maboko, yakosunga, parce que ils allaient etinda nzambe a pesi biso. Sunga l'ambition la biso na kombo na Yesu Kristo. Ko s'abonner na yo et ça la biso bien. Ko s'abonner na yo et ça ko ba 100 francs pour ba orphelin ba liata lipa.